Esalimwa mikolo. Tokutanite pona kosolola. Lelo bakonzi bapesi biso nzela po tokutana awa tobeka ko echanger makambo ya misala. Lelo tosanganaki na ba policier pona koyebisa bango ke mosala basalaki na mikolo oyo tukolekezaki mosala kitoko. Batu nyonso basepelaki nango, bakonzi bapesi instruction po tofelicite bango. Tobesi merci mingi. Merci, merci. Ndenge osekurize bamatanga euti kosalama na Kinshasa awa. Totali lobi oyambi ekipe na biso ya rugby oyo eganyaki ba ekipe mosusu. Okei kozwa bango na aéroport, bokomisi bango esika esengaki mapema. Na maso bakonzi bapesi merci. Ya mibale tolobeli makambo ya discipline. Mosala na biso ya polisi tozali bato bazali régi na discipline. Soki moto aza na discipline te, wana kozwa mbano na ye kolanda kokokana na mibeko ya mboka. Biso ezo na uniforme. Mosala na biso eza na fondement na yo na discipline. Discipline na biso ezali kotosa sikasika wa kozungisa monoko te po ete na konte ya mosala mosala ekende malamu. Komanda mosala ebandaka erbi elema mosala ebandaka erbi. Soki osali mosala batile yo mosala yeba korendre konte avant, pendant et après. Ya misato tolobeli makambo tuza koyoka ba certains acteurs baza koloba mwa makambo yao boye tokobima tosaboye tosabo biloko eza mabe puisque biso tuza kosécuriser bato na biloko na bango esengeli mpe policier mpe aza l'informer ke makambo nyonso tuza kosala ezali par rapport à la loi. Qu'est-ce que la loi dit?